Ayo, comment les ont pas Renate. Na beauté na sur la pembe na sur la vérité. Prince Luamba. Photo sur la pembe. Na aidé pour moi ga tenta to sans esprit. Moto bobo maman la soipante, yo ne tata ba soipante. On comprend. Depuis moi a tenté. Nga so ke na théâtre pesité. Na yé na monde mais c'est Google le pesi. Nyo so ya boulot. Ya boulot. Va comme on terrango. Parce que na bloqué qui déjà pour l'information na bloqué qui yo parce que na mona za mobali te za mukolo te mobali mukolo za boité parce que nous créer ba rancune non peut ba rancune les athées eh nzambe comme na ngasa be bisasa ne wana zo kamela ba tsoka comme dingwe so ba comme nana oyeba te na zo yeba te na luka identité ne tiko na ebité non pour mes amis botaille à vous défendre car ba et talinga ita défendre nga la pekise et puis nga bandi boti 2023 ko lemba te défendre bango surtout quand la likamba chose o te sili yo lo baraka o ta somme te répondre. Et puis l'esprit n'a pas de Gabriel te son salit na bakangio ba yeba tout te okende ngave bo okende okende wapi angenga tango ningo sablo mo la sondeni okola musanya mamutuna nga okola musanya mamutuna nga okola musanya mamutuna nga garde band o mena ngomi bimisana ozo mutu malamu ozo bunya ba comédien garde band o mena ngomi bimisana ozo mutu malamu ozo bunya ba comédien. Bon, non, tant que les gens font je te fais d'abord, je te fais d'abord. On va qu'être. Bon, la muso la tigale pas battre. Elle s'en va battre belé. Wana battre belé à tina. Te quand mutu mort puis star en comédien on a mbala yeba na makasi. Tant on a kobim ça kabo. Internet est ziki. Bonsoir, puisque dans sous émission Oyo et Comédie émission analyse sans parti pris où ils aura toujours présenté na humble serviteur na bino Prince Luamba obo pesa na komboya Paul Mukendi ya presse en ligne na zaona pour nos sel de musala na nzela ya chaîne na bino il faut que Renate vous continuer ko s'abonner massivement bo liker bo partager bo commenter ma vidéo bo kozala jamais de site la Prince Luamba Paul Mukendi ya presse en ligne na pona mituna na zana pona bino vraiment par rapport à l'actualité ra ndenge bimaka ba actualité zo bima to bimambo le kaki ya ba choses tout ça alobi boye ba audio ya Marie-Jeanne Bimi a retourné sous kuna pe sous les questions à répondre Marie-Jeanne bani tout ça mais lobi to monaki ya Gabi to mona sous nene botai kuna na village Panda ba olia limbondo na mbiso ya ninyo na bole ko mbisango bilo ba lo be bandi bango. Hein? Yagabi kuna mibengi kombo la reine des choses. Tu rappelles sous na SD pas na ma direct o ba tonga gi susu ba comédie ba tonga ki nini ezo passé kuna na makambu wana vraiment tozana nene butaye to so lango vraiment bien par rapport à makambu pe to mona ki pe susu o Jérémie Justification Marina Justification Marina kuna les gars na émission des mères bangona Jérémie ba lobi ke ba na suspendité eloko moko te tout ça nini ezo sala ke batu ya poto bazwaka ba actualité to ba créer ba best toujours ba est-ce que ba théâtre vraiment merci to ça nene bota elisu kola lisu kamite bomona ye merci na bébé Chico mannequin ya Château Rouge Pépé Chico mannequin ya Château Rouge avec place mutema ya Prince Luamba et lalaka sponsor officiel Pépé Chico mannequin azalara moko na Château Rouge sponsor officiel et merci na papa na ngai babi André Kanda na papa ya Samuel Elonga André Kanda papa ya Samuel Elonga mobali ya mama animeta na ville Essen na Allemagne prêtre d'alara moko na Allemagne André Kanda la sponsor officiel pe merci na mauvais Adricha motomètre Beba Zibeba dia de la rapena privé Adricha motomètre Beba Zibeba tia foin pe merci na Bob Njoli ba dia de Londres Belgique Bob Njoli prêtre Londres Belgique merci na bino nyonso vraiment na lombango toza vraiment na balobi nene botia lisu likola lisu o ba artiste lelo yo ba mi ko lobela ngo vraiment nene botia yem taper ça ba actualité yem taper ça ba news yem taper ça ba info pour vous reverser hein tout le monde bino limbondo bozolia na ngolomo seka ngolomo seka bozolia loba ngaku na ya village pana na liaka na village pana na liaka mais obo yo loba ke ozara wana pona ba artiste au combattre pour un artiste mais les autres trahis artiste. Merci. Merci non Prince Luamba. Bonjour, bonsoir, ça dépend bande au place Roswanga. Bon s'abonner vraiment à Renate Ifoko TV. Ba obi na si ma caméra que sans paparazzi
toujours même moral. Babi ba dia ça. Ai makambo ezawa. Bo sa rande to so na bino, na linga bino. Bato pe bozo s'abonner na nene bota officiel en tout cas mikolo bo koto bo sanga vraiment plaisir parce que bo sa rande to so là. Merci na nzambe salinga ngolu na zali boso na bino. Na profiter na pesa mbote na Brunel benga zola de moi-même de par nan Mobutu. Fana na ngwende na umela sa mobulu. Na pesa ba mbote na ba bota love tout ba mi bange. Abakouk famille bota tout babo linga nene bota nga pe na linga bino balobi Sylvie akake passeport rouge bambote na yo ya mete ya ngunda songa mbeli soko meki okei chuchu Luambo ya ba chuchu Royal Matuta charge à Londres. Pourquoi pas la famille de Nene Moutaï, maman Bibiche, la petite Joël, pourquoi pas Divine na kati la famille. Merci na batutu bolandanga tozana. Merci Prince. Opposé de la question yangwana. Oui, na yebisu question na ngezali par rapport ndenge ozala pour na artiste et comédien. Mais lelo ba moni yo comme au travail. Au bandé déjà moi bien. Nazo ngamo ke. Peut-être beau sani. Olobi ke ba comédien lelo yo ba bandi ko mona yo te. To sangsate. So ezaba. C'est que ça na quelques personnes au bazo kaniselanga. Na quelques personnes ba majorité ba peka ba. Te siko moni quelques personnes au bazo sepelananga. O ba moni ke ya mama lokuta so nde bango pe ka tozala bien. Nde bango pe baza bien. So reste pe batika lena so tape na par rapport à papa peut-être pe courir les karaté. Donc et ça nga souci te so ba penser lenga mabe. Ozu réponse na yo. Réponse na ngate ya bato. OK, merci. Quand tu te poses une question na bato, c'est-à-dire na bato ba otala biso. Na yo pe me te poser nga. Bon ba poser une question, tu me te poser une question. Yo tu na ngate ozu question na yo. Yangwana. Moni tango ba ke ba comédien ba komi ko suspecter yo. Faut pas retia batutu te, nga lo ba vérité. Mi balemisa to batu muso bako kufela mo le roi Yesu ekulusu te. Eza na bato yo ba fonctionnera na makanisi na ba penser baza. Et après na bato batali te nene bote vraiment jamais salango. Baza so salinga bien po bato ngo kaka. O bazo sepa o mo le keza lokuta eza ba o déjà na bango bien. Ya moi pe baza nga bien. Ba o pe bazo penser depuis qu'elle peut courir les cartes, c'est-à-dire tant ba penser nos aka nene botai na terre ko samba te ko se plein de test. C'est-à-dire so moni eza bongo tika la bongo. To yesiko lisusu. Olobi sunini tokendaki na village Panda. Panda Limbondo. Et bon village Panda on est commandé interdit. Ce qu'ils allaient interdit kala télé le comme interdit pourquoi? Mais l'artiste est belé msou ba okende te. Des problème par rapport à propos le que tu m'as dit problème pardon. Nani Prince. Prince omoni marambo yo. Ezo sala pasi po bato ba na succès te ba ngomodi embelanga na likambo. Et umeli. Umeli to leka to sa mambo ebe parce que mambo ça les embelé bato te embelé. Et ça na gravité. Non nabi Marie-Jeanne Bololé non pardon Marie-Jeanne alobaki ke aroya na village Panda te pe na émission olekate pe na théâtre olekate. Siko mutonga na oloba siko eza Marie-Jeanne Bololé te na lobi bien eza ya maite ya mai est-ce za na pe bambote kokotanga yi na bokila lokondo va pekato rankine eza nga buzoba te. On comprend pas na succès pas à la rappel na succès na lobby bien c'est la bande ça qui au dernier moment Marie-Jeanne na loba solo auto les kana émission ya nani omira kiamvu te problème te soka leki na lomboto soka leki lomboto tabiki amonika leki chuka na matanga ayeba problème te soka leki pour amonika leki tu passer là qui est émission parce que nene boté na sur la pembe na sur la vérité so leki tu pas asala aloba na émission pour na yete peut-être nga leki souté donc aloba na Marie-Jeanne Bololé te na aloba ba o ba telemika wana akomi ata komilika mumuke ka yango c'est-à-dire ero to na biete ero to fula batu na yebiete asimbisanga miko tezela za so na expliquer loko omoni na ndo ba mambo parce que ngana na mambo ngam suno sala na ngo kota ba disoso buzo ba te Prince Luamba photo sur la pembe na bengi yo na téléphone na bien Prince na ça par exemple après ça toi temo zoleka omoni ndeni to sala ko yo ya mbanga to sala ngo yo lobi sono ya moto ngabi yo ya mbanga kaka to sala analyse ka ndenge kenake ko zwa na yepa na yo to fandi to sala analyse ala ngana zwa ngo bito kabola ngako to temo ke na nene bota ya mtafu depuis kala na zwa analyse na za na chaîne ko chate na sala rappel nulle part na zwa analyse wana na yema ngo na fandi pa Gabi beto so so ka mbiska de ko so bien ya Gabi to sa pe mission mo bona ba rezanga kombo metala ndeza ya Gabi jijango ya Gabi batali yango boy bu abi osoli kitoko na za pe na couple moko boye na Canada ba oluka pe mutu à travers la chaîne ozo comprendre Prince Luamba photo sola au moins ça tombe pe tombelo au moins elo ngo tellement ki ba lo kumu mingi na ngo pesa ngo te ponga na ngo fula émission zera siko ngako na tomba no répondre na no répondre mokimo be so paye a soni so bato ba otala ba yebisa ngai
soki ko fula muto ezala niveau wana soki ko bimisa muto ezala ndenge otokoma na démission te na bibia émission moko idée na nga na bia actualité ezoleka na internet na bengi yo na bia mbanga to kabolele matinga ko losa elema na ata na chaîne na travail raté ta l'esprit na ata na place na rekota ngo hote na yepa Gabi to bando sola papa na l'axia Gabi bia ça na couple moko pe baza na Canada comme kimia papa Manuel na maman Nadine bambo teska boza na Canada ba oluka bato basa na Toronto j'espère pas tout ba di Toronto obodana mulumba voilà merci et sili ya Gabi bengi ba to soli wana si place to sola na si place c'est Gabi a photo mona ngot e Gabi pas za tinde ba moi bien Gabi to oluka ma fille aboye wana to sema surtout wana to sali ba contrat wana ya Gabi ba bona zo ba Patrick Mulumba wana contrat mambutu papa matos ba tindinga pa ba tubebu na bandi bulo na ebité explication wana bandeko bo mona nga na chaîne à Toronto to mona nga na chaîne à Borezanga Combo mais est-ce que toi bayemda comme ça chroniqueuse te na lo bibe idée na nga la nga bien principe manga na bengi yo parce que na tia ko bengo te prendre to ça idée te le lot to mo benga parce que to sa boulot moko OK parce que la bengo te na bi alors prince ya manga ko to ça idée te faut to so la pembe o comprend nga wanga na batute nga za ba genre muto te muta sunyo lolo boye wanga ne te meto so la o exagiste so zo ngoza ba lo kumu moko boye ko zwango pa na ngate muta bimisra c'est Gabriel Bolembo Shaole batutu bayebi il comprend ba bino ba papa le tout na kuti bino ngati internet boya mbinga ozo comprendre parce que to sa chaîne kate mais parce que on a chaîne to bano ya manga oza pas Caroline a photo to na ba chaîne ko boni boye ko pia caméra na parce que chango kate bongo la mson pourquoi na na bité que mais tanga to Toronto na tiki Toronto so bino bomo zonga na analyse yo prince oza na Caroline les Kechu comment ça na misusu so na bo sanité Fanny Katalea nga wanga na batute naza na 3 chaînes autant na tiki Toronto baratanga na belemate baratanga na belemate non batanga na tiki Toronto na ye wana sikol beaucoup plus mingi to travailler nga na yo les Kechu Fanny Katalea ça lelo na bia Fanny Katalea te menza opini nga batutu ba mona nga pe bele kuna yo mona na chaîne d'abord ezanga kombo ba na chaîne solo ko muni no ninga zwela nga ana yebi angote bo siko bato botalanga bravo ba jasa o botala nene botai bo komelanga na se na ne mabete na wanga na batute so mona nga na chaîne d'abord ezanga kombo ba nene to mona ka yo pe ko botangela nga bo mona nga wapi presto sola pembe ko wana motema mabe bon liko na ngope sanga ka be pas o wela nga kiemta bimisanga mais conscience na yebi ke abimisanga te ayebi mambo ekende wapi vraiment ekende wapi te azande omoni respect ezala réciproque hein n'était son bi français ou bien so mutu azolinga omo so respecter mutu to sepela te et ça la sko kitoko te c'est ça ozo comprendre ko ba bilobela moko boye oh na senga abi alobi susu et bien respect na okaki audio na te mikolo ka ba benga okaki audio suka te alobi susu yo senga ka numéro le Kechu onga la senga ka numéro le Kechu na bondela ka apela numéro le Kechu ka yebo ezanga kombo en même temps sur la minute yo azo mettre ce azo compliquer les questions mais ya binga na senga ka numéro le Kechu n'était pas na ça ngoni pourtant les gens mutu azo luka no nzela na ya kota ya lo na frontière yo na luka ka banzela ba moko ya ba sa kombi banani yo no kotite c'est senga ka numéro le Kechu c'est yana le Kechu bando so alobi ngai ngana bondela ka ye na apesa nga numéro le Kechu c'est yana le Kechu bando solo là c'est ça mais ce le Kechu abia yebi na yete le Kechu ko yebi ete Kevin tena na mabeta abia yebi ete Panda yaka pardon ayebi ete ko fonte ayebi ete Panda ayebi ete le Kechu omoni biloko mususu to le kana kuna pa ayebi ete omoni biloko mususu to ngo créer ba problème te tango za mukolo ba peso respect garder banda ki respect on comprend garder banda ki respect j'espère na benga ki Rosie na tinde Rosie malba c'est boy a garder banda to soit na kité na pesa ke conseil quoi conseil simité arrêter ba mission zo le kana kombo nanga aleki sous l'émission moko nena yebana wapi pardon a tourna wapi place ni ayebana au mon avis nzambe tanga sala biso batu te malembe problème ezate ngana ngana aider kaka nzambe tanga sala biso batu na tangi na université peut-être na tangi na sali peut-être na za soit mécanicien par exemple mais na yepe bona ki mécanicien simité na ye na LOPC c'est normal na uti na théâtre na aider pour moi ga tenta to sans esprit moto bobo maman la soipante yo ne tata ba soipante on comprend donc pour moi a tenter nga so ke na théâtre PCT na ye na monde mais c'est Google le PC nyo so ya boulot oh so ye boy o moni ke zo simba te tena mekape ko to tango meki pour to PCT c'est ça so yo lo ba bo fa le émission donc moi ça on ba émission minga kombo na nga na ndemo ko bien te siko ko na respecter ko mingi koki ay koki nga siko na otanga ka likambo moko o yebisa na comédien
Ce qu'on arrêté comme on a été, on a silicaté. On a une émission non loba. Mais l'émission tout le collègue en tout cas, soit comme on a un terrain. Parce qu'on a bloqué déjà pour l'information, on a bloqué qui yo. Parce qu'on a mon mobilité, on a mon coloté, mobile, mon colosse à boité. Parce qu'on a créé ma rancune, on peut se rancune les athées. To solo li na groupe na appelle ça conseil na bité ndeko a sengi pardon. Na bien après Lwamba. Na kati ba comédien pour Lwamba ba bossa yo a comédien te. Si ko yo lobité pourquoi c'est que yo bangi? Non. Non. Donc de quoi sengi pardon c'est tout c'est tout. La richesse a sengi pardon. Voilà. Et ça on va pas obligé te. Ndeti nga peto na ba na groupe na bête que il faut ka yo limbisé. Quand yo limbisé te nzambe la likolo yebié. Nga na pesa ka ndeko ndeto za na pesa conseil puis jour matanga to seka kutu. So encore bino kota ba diabo ko benda na ba comédie de so bo benda na kota ba diabo o pa mukeli ngo mo chamukela nga be miso bungela nga garder band vient en respect botonga c'est là na lobi boye jour matanga to seka ki na comporte to so na kata groupe na pesa conseil anga change ngo sango mari bo le mo to loba botonga wana e totonga te yenda yebisaki nga ka ba comédien moko yango na biboye a garder band. So ka garder bandi tenga na ko signer veme yo mala ko misali kamana na tangi na komba mutu partout ba nena no ba yebisa kinga et puis comédien a ko pese tante ko mande l'état ko si mais ça mukamate nene ko makama lekecho ko longo wana mama lekecho parce que poso eze lo côté ponga na la kama muneno yo yebisa mo yebi nene o ça alors garder band na za fia ploploter na fait bilobela te na fait mutebisi secrétaire lobate poto za la bien garder band o mena ngomi bimisa na za mutu malamu zo bunya ba comédien t'es bien pardon quand on a un comédien monté alors bah ranine quand on a un comédien ngana ne seka ke a garder band et le qui somme mingi tout mbasa qui somme on sabino mamba le quelque chose loko te mone bo bien mais la chose ouais kuna pingi mais eze loko te pour on tonka bo ezanga kombo je te fanda bo o ba kente bana musula tikali po ba sanga ba tebele wana ba tebeza ya tina te ka ya mutu moko pe star ngo comédien ngo ya mwambala yebana makasi on a kobimisa ka bo internet eziki so place ba tindo ba ba molo mtu malamu de baba okoza puko le ofule te alors garder band na la protéger yo garder band to ça bien na problème na te mais tango on ngo sablo mo la sondeni okola musanya mamutu na nga okola musanya mamutu na nga na lingi be mission de le arrêtez vraiment combo na nga s'il te plaît soit dit ça ngo bimisa yanga so le kindoki so na butu explication na pesi batu batu so ba lo baso ko bimisa yanga place nini botai olingi lo kumu bon olingi lo kumu makasi famille na mona ya gabi na plateau ati te na meli mingi prince boyebi be mission ça me belonce na kombo nga non na répondre te prince te place bo mona ke nena lo ba maza respect nazo garder ba mo ndire onene obanga ena oyeba tete pour erreur na moi ça mutu soit ça likera atambata bo basuye likolo ngata atana zaki moi ça mutu te na moi c'est so siminga bazuyo et puis na esprit na ngana lo kwa Gabriel te so na sali na bakangi yo ba yeba tu te okende ngave bo okende wapi angenga saka na pongo ngoko beta ngamba moko koto na sali crise na créer lo maman de compréhension ana tana bela pandite lu kekeye ngai mutu te na misio okatika bilamba la police okuto bilamba okatana na misio nzambe pomena nga ngasa bebisasa ne wana zo kanela ba tsoka komi edingwe so ba komi na oyeba te na oyeba te na luka identité ne tiko na ebite non pomeza ni botai azo défendre kara ba et tali nga ita défendre nga la pekisete et puis nga bandi boti 2023 ko lemba te défendre bango surtout kana likamba chose ate sili yo lo baraka ota som te répondre et puis likamba bonga tango zo loba les ketchup ya lobby les ketchup répondent non de à répondre à yebiete à répondre ni on va dire que les ketchup ebi Marie-Jeanne nga lobena Marie-Jeanne yo m'a dit que les ka répondre mère na Marie-Jeanne pene nga répondre Marie-Jeanne et l'autre ezala ngote ata les ketchup répondre Marie ya mai pas répondre les ketchup ezala ngopelo côté comment so la kaka aye ko imposer ta yebiete Zuma Tumba ayebiete Cédric Tumba ayebi ka Marie-Jeanne bolole ya mai mtana 6e mikolo ayebi ka vraiment mambo ekende wapi siko botai pondu ya limbondo ngolo moseka kuna bilalo ba merci etano mukolo bananga kana groupe bongwe eloko ke no lia kuna yango il faut côté le utabia ko ke no makamta bi encore ke na ko lia kuna il faut côté place soit matin mafuta ngana répondre na ke no lia kuna na nko na ke na pe kuna na nko yango pe na kenda ki su na nko to lia ki mukolo wana la journée Pamela vendredi samedi tant outi civil à moi na so plamedi to kepe kuna su to lesu ngolo moseka ko ya kotumba oh good
somo go ya mo sebno biloba lo biso so biloba bato to so lamso makamna biso ya gabi kuna mibenga mi la reine des choses nzimi na ya za na la reine des choses et déranger bilo tenga za ka memi makamna ke na leli mbondo na nini na memi makambu so disane ba interpréter et talingate et na tango se plaindre des choses les questions bi kuna atabo kebo kinde na bino ya gabi na ngaza ya gabi na ngaza exactement eza makamususu eza lango simple comme bonjour tema bozana parce que moni batu ne ba meme makambo eza batu subana kento na motema mabe baza eza lango simple eza lo côté alors longa na ndolo mo sina ne repe bo gangela ngam so na becho pe mbata osimi na liboko be osali pourquoi te prince limbisa c'est tout to l'équipage mais biso ba mongo ya gabeza te ko tout abandeko ni mitema tout abandeko mitema na ni prince boti ka ba bandeko na be ba comédie be bika tout pe motema te ba oh pe déjà ba news to yo ke tali bango mais c'est akendaki asaki nini abike ba tongi déjà Gabi problème te déjà ngamo dana beta to ke kuna ko tongeza nango ko tonge ko zana bateau ba ngo créer ba problème ba lusa makambo alors idée ya Gabi eza comédien yo sauté Gabi eza ndenge na yazola makambo bref en internet eza na fiwa finga ma ko Gabriel te so ke eza na comédien afinga ma ko Gabriel oya leki Gabriel bo komelanga ba commentaire do ya Gabi amona ngo ma msusu eza nango yamo parle ba Gabi bonga pe na sala mabe na senga pardon ba pe ba limbisa nga pourquoi pas to limbise so bo lambi bien alors bien ngo bien na kati miso bi oh so déjà mutu asali mabe to limbise c'est-à-dire ba obligé mutu alimbisa mutute o amona ko limbisa leke tu bravo o po limbise te afandi na ya za na nzambe asala mabe te na mokili ya za ka mo santu banda kola za la mo santu simple que c'est ofandi so ko moni ke ko sala mabe ne ba biso tout o sa mabe be to ninga sengi pardon faut que ba ko pardon faut ngapela ko sa mabe na ko pa et puis vraiment na bilo mususu etango no sali kamobo yo ko simba miko bera ngwe la soka ba miko so mko yebe ko ngona miko ata na nzela ba comédie ata nzela butu mususu do faut que ba ka ko soigner ko ba ka ko bukisa nzela surtout biso to sa musalo mais ce que na bia kolanda ndeti vidéo yango ezo la sanga mona sa ezo la sanga la reine des choses rêve na bango c'est ya Gabi rêve ya artiste et comédien ba ko ipe okende ya za présent sai ba benga président ba comédien nyonso rêve ya artiste mais présent sai ba benga président ya ba comédien nyonso ongo sanga présent c'est alesa ba président nyonso banda kuna bango ongo sanga présent c'est futa ba président nyonso banda kuna bango ongo sanga présent non to pe satan attend et on pour ça on va que ma monsieur ça grave tout comme ça grave ça normal les autres qui est grave par rapport à quoi les questions le bique ba ko kipe ko kende ya Gabi répondre ya Gabi azali c'est ba kende ya Gabi azali kasi na personne exemple il y a présent Saïd benga ma présent ya ba présent non so ba comédie ba comédie na msuba na le côté non soit bien ça rêve na bango nde que no laisse bona banda kuna bango ou bien Gabi l'équipe ba comédien non na c'est zobima au conduit ya Gabi nere babi yo ndum to sali ki mema o benda ya Gabi na village Panda na c'est zobima omoni c'est wana ngala linde muta bibi miselongi pion ko bendi ba misamo na pelongi na nga pion village Panda o sala ke wipo pelisarara donc ça que les ketubo za ya problème exact comme on peut remis azaki wana siko bo bali na ba remis biso nyonso tout bendi na mona belegi na be pam sa zaki wana malgré na mona pe azaki wana mo équipe ezaki wana papa biso to utaki fête na biso to epe to kuti dani senga ba senga epe jour anniversaire ne ba bale memo mebele ega ba koti ba to ba sepeli ba crier azana ya za play am talolendo tem tout ebi azaya ya sympa mukanza batum ato pondo limbondo tout ya tumbo ne ya Gabi kuti fomo na ke kuti ya tumbo ya Gabi ya Gabi oh le be foli anda tozo sola na biso parce que tozo lia to ke sengo so na ko lia to bando silika bandeko so ba lia na ba lia la te tozo seka eza ba lia ba sepela c'est pourquoi on est au liana to c'est moi c'est bien ma on va commenter avec vous t'as pas commenter et biloko zo lobisa ezalaka boye problème ezate ata so liana ndaku na yo ofanda kwa baba to kangi longi kwa commandateur te charisme peut faire ça là te charisme ni face à notre charisme ni to liana so to c'est kana biso pas non bino faut charisme peut ya nini charisme to zo liana biso to na sa moi na mokili pantika biso ba kufa ba compte bancaire ba tiki bituka ba tiki ba mbongo OK so même tu lui wa na place wana et ça bien abimisa ba audio ne batonga ya Gabi abimisa biso tozana ka pona ozela ngape magena na ba fit na nga CCC ngasko na yaka na ko ba boyete magena osa direct ezaka ko yesa bato wana so na okisu deuxième fois na kwa kana tangi ba kombo
non tanga ka ba kombo comédien oyo omoni pourquoi na bo tanga koke nango makasi po ya Gabi déjà la mtema moto moi déjà mikolo kwa lingi na yema mbolo mate akendaki pa lekechu pa lukamtu likamute pa tumbola mutu te tango babengaki batu ba chose ba chaka en général ya Gabi emoko andini na yaza la reine des choses pour cela na conscience na ya yebi kaza chose te soko landi na vidéo na tanga beza les reines des choses lekechu azong sele ya Gabi otika la jamais cause la chose c'est-à-dire ami yebi o aza soki likamusu so lingo mi lati sango ekolata yo ki oza bongolo kwa yebi aza Gabriel Chanlin aigle azaka aigle Masali na ye baimour na bi azana la reine des choses et c'est tout et ko déranger mutu pourquoi mutu a moni ke ko déranger est allié akende kuna papa pesa mutu pas c'était akeka ko beta petit et tout pas comme kuna kala ami ndimi pesa na reine des choses na moment guerre toi na moment guerre omoni pression na yo kakatenga na yo omoni azolo pa Renate au moins $50 pèse un jour na yoka na tia la se na mo te conséquenté nene tika ka après c'était au moins presque sera envoûté Renate envoûtant ngati maman guerre toi la maman guerre ah makama makasi de comme soki na kamwe na poisse soki kamwe na ni ba est makama makasi yango wana toi la maman ni tu as autre fois na maman za te sele kele ki wa mona ko kufa nango na motema ba kunde nango m'en fou ba enterrer nango yo ka si pa ya Gabi akekuno yo ka si ba comédien kafu ya mbinga ba so na leke chute te ah wa c'est lo bino ka bo si sango te wana ajo mari merci au bon je m'a sonné les tu bana problème te attends pour comédien minute au bon bandika na yende te na lobby pour te ba mutu ba chose problème te soyez ba ke mutu tu na sa moyi ayibika sa erreur ayiba ko pardonner mutu so bocha mutu te ke ya Gabi ndake kuna batu nyonso bazana leke tu contre te bon moni bato bon ngabo rêver bo tika la yolé là OK yolé là OK merci ngoto les gars awa 2-3 jours passés otomuna ki lelo yo Mida kuna direct et c'est pas dans ma direct Mida a confirmé que belle sœur petite sœur il y a moi si il y a Jérémy c'est belle sœur il y a Jérémy a bengaki a confirmé que Jérémy a suspendu par rapport à nini par rapport à la vidéo Jérémy avec Nassi la Bisalou que il paraît que les Camerounais il y a pas poison mon bébé et comme la carte on Marina pas suspendu Marina m'a sonné na Jérémy mais tout le monde a mis tout le monde a dit Marina na Jérémy balekaki et pas ya mère oyo ba loba que baza suspendu et le monte baza na carte ya Sila Bisalo o Jérémy mo lobaki azalaka idole ya Sila Bisalo moment tout o esenga na Sila Bisalo ba na pe ya papa moko ce qu'on est dans ça bongo lelo suspension lelo boye ba suspension on peut le kuta toujours ba est-ce que c'est solo to bango ba le sarara ba ba que c'est le kuta oh merci prince encore to na deuxième étape babi ba mbote na Belgique quand de la patronne abeti ba tolwa si la Bisalu mams pomba ya sona na mlokote sende makambo na betia babi ya bijou la reine aussi ba ya na ngai Thérèse Anna mbote na yo mama top là o ba ya nene bota ya Nicole Bakata do so na tanyo te ase ko ya na ngati o no tanga so ba ya na nga ba ya mama étoile Elise Salom yaya pe te no tanga te so to na batu no tanga ba ya prince ba tanga ba ya babi mama étoile encore donc yaya bambote na bino na ngamno mingi donc toi tu as un problème. Toi tu as un problème, bah ça musala. Na lo bango na refana kiti na défendre ini odote, na défendre chike qui était pour toi na koto mona na te. To défendre ba o abiso pour na le coup drapeau na biso. C'est-à-dire ba star na biso bango wana. Alors ça ba ba problème te toi tu créer bango ba problème. Jérémy atike ko longwa te. Azape na suspension te là ba pena Jérémy bazu ba problème te ba pe na suspension te avant na lo babo na lobi lo wa tente te c'est-à-dire na côté de na subasima na zoki des informations so to zongo ya ba téléphone te to zongo boy tête à tête comprendre donc elo que ça au moment où ba sala ba live pour na lo ba kuna to mona ki si là mams na belle vie ba da kuna ba ki ba invité ye pas maman na Ginola na lava c'est-à-dire to aider bango
nga mona blom se bonga ta bato ba sola te, ko profiter, so bat bazala na bango bien. Mage baba ko te, za ite, bon ta me utata hypocrisie. Comment si la suivi téléphone na tebe pas belle. Déjà signe, on a pas moment là que déjà que eloko, so o ya so pense ko ta place mo boye, to sola me nga pe na muta dedans. Mais ko ta téléphone ko cha vidéo boye za facilité. C'est ça. C'est-à-dire ça déjà acte abolingo. Batika bango basa musala na bango. To zala wana poto tindika bango na musala enoke na ba problème. Fanatika oya koti na lève fingi oyo. Fanatika non to sunga bango te. To sunga bango te. To tika ba basala ba guerre ya misala. Par exemple mutu muso ko kosa musala te vu que guerre ya musala eza e PCP motivation à sala. Enoke ya ba problème. Parce que so to finga ka mingi ezala mabe. Fanatika oyo fingi oyo ba on a bakasani c'est que yom to tini ba finga fanatique. Vous comprenez cette belle vie n'enga finga ki na live on a joué. Ba ba mona ni a c'est que si la mtatini bato, OK, si la tini bato te. Donc biso nyonso na biso ba pandisa encore. Donc ba person news, ba person info oui matière et lukana no vérifier ngo après yo lobby. Parce que muto ana message na ko pesa matière, ana bulga zo mo 50 euros mo 40 euros par rapport à bon longo na franc ali anayi. Ma person mambalo kuta. Alors tant to so ba matière photo ya ma va to ya to vérifier ngo. Après to c'est nini? To lobby. So que zate. Et ça qui côté prince internet eleka on nyonso to sala eleka mais to tiko lona ka babilo mo boye na mitema baninga surtout marina la baninga finga makina ba live jour na et ça lève vraiment qui côté ça lève bien té pour anine faute ezano ya ndeko yo memeli et ce message pour ça na kinte et ça na kinte et ça fait c'est matière eza et c'est pas bitine rotinele et c'est pas vérifier te bou aniati bato baleki alors et ça qui côté. Et ça bien été, tout ce que tu as la pota na mitema. Oui, bateau, tenga na ebité, nga so na ebi na loba. Nga na ebité. Tel je te jure, nga loba mam na sentiment te prince. Nga loba te pona sepel sa bateau ba otala ngate. Nga loba non premièrement na conscience na ebi quelqu'un mon loba vrai, nzambe ebi kenene mamabi eza lokuta te. Pour YouTube les opé makimia te au mona boy. Ya mona ici là. Zela to femme daté. Yann solo lelo kanga date le prince na beloko na bémission tout. Omoni muto atekara abisa ba audio na ta lelo lobité. Mona na kaka ka ba mo ba teka to saka ata bango te omoni 9 jours sala ya moloki 10e meza ya nzambe muto yo soko zaka mwasi soko zaka mobali soko zaka mibale misatu kolemba te na bi ke soko zaka comédien soki te o comédien et ça nga passe po falo zo succès ya musala na yo tant on zo l'extra routine na ba audio ba pia ko mbongo bato bazo zoka na mitema yo zo atana yo wana yo sama mususu alors et ça peut quand mukolo tongo etalana mage maramba muso ke naka parce que maramba no so pe ke na le kutate muso za solo photo ba vete za kanyo so ba pesa yese za le kutate te muso za solo muso za le kuta so ma bepe ese za mneni mo ere yozani tango mamba ngo ye ai ba ka ndeni ya ko traitango parce que so bi ka ngo traitango ezabi c'est pas traiter information avant abimisa vous comprendre mais mutu wana yo sara no makasi yo tinde no ka ese ba audio na baninde ngote même ko les ali to zakaka. OK mais voilà to comme na suka émission na biso rubrique na biso ya suka émission rota le beaucoup message fais aboyer merci pardon boto nganga te na kenda ibale ke tuko lia limbondo na ngola mo seka na kati bete ne no longwa na ke suko lia boto nganga ite na boy na ngana bo amoni na benga kena tourner na film kata ngai na nani soki na casting bo benga ni casting na boy pona sina yoki na zoza bana fan di savama kama kitoko to na olamba ngo be na bakombo na ye na boy komo nga botika ngai na bina mutu te keleka tu finga mutu ngana obeta le kutu maboko te ndeko na biso salaire nde biso na bino pe to sala ka berer nde biso na bino pe botonga ka ba sese batu ba mona kate asengi bolimbisi c'est tout limbisi bravo nzamba lolo azolo ko ba limbisi te afande za po be bo mokili te guerre pesate ba minene zo salama na mokili na to solution te yango te za likamute yanga bipa kende kuna po ke luka mtu likamute akende tumba mtu akenda ki yemo Gabriel rien ya chose na ndenge na ye to kompe kuna ba servir biso biloko le ba boya kate to le ngamba kote ko lia boko lemba po na ba ko lia ezaka gu acha ngombiso kauka ezaka gu plan na la pe cher te bozo doka pa maleke tu na profiter c'est la publicité ezaka 25 000 francs. Là on aurait ka yo linga asala bien moko ka oyo linga to be olia ngombe accompagnement na pondu na fufu na pilipili na nini 25 000 na maman de komi boye bonyo ko makate pona bo panza na rate 25 000 apamba so me na kamode kitoko so meki sunu maman komi boye suna kepe so suna village panda ya o dépend na batu
Ah, omoni on fonctionner na hypocrisie. On a pas sonné à limondo. Mozo banga, bako calculer lo mabe. C'est que pemba na comme pas battu. Ah, prince. Non, soutenir no Zuma. Na ebiete. Pardon. Il y a quelqu'un là on a montré que la limondo pas les que tu as ngogu onyo kon no pamba. Prince. Que tu. Ah non, cher, que 25 000. Merci. Vraiment, ça pour nous s'amuser. OK. Tu comme na souka, il y a émission na biso ba tala 2-3 personnes ga ndenge zala. 2-3 personnes, na pesa ba tutu ba lingana ne botai ba mbote. Ngapela linga bino po mpe bolinganga, ba conseil na bino nde sala nga bien. En tout cas, maman cholo ba bande ko bele bo bengenga. Nene ko répondre été ko té trop c'est trop. Ko répondre été on a comme monde ya za danger, alinga kitsa bombe té. OK ngana maman na kibwisa. O mambo ekolongwa. Mais to sala ngote vike. Mutu nyonso tout ayaka apona ba rando te. Mutu tout aya boulot na ba vision eke ezongi te. Sauf que na yaka na kana gangi biganga ganga na nga lobi kuna mso CP na ngati ninga mo 100 €. Okuna CP la tininga mo 50 €. Donc ça dit non li na propre boulot na nga. Alors m'tomta garder bandi na boy kande komola. OK. Komola nga mtuka na lingi na ngati. C'est bon. OK. Merci. Vous s'abonner émission, vous partager, vous liker ça va bien. Dans tes fokunda ya bambote no ba tutu na palais. Donc République na mso souka poto clôturer émission. OK. Oui ou non, ce qui le loba audio wana OEC de Panama à lobby que batonga ya Gabi, ba théâtre ba yokani na audio wana, oyo répondre ba autant na ba ko. Te soki ba audio bimi. Soki ba audio bimi on na roya. Oya. Na roya presque ko ba ta ko botonge po ana. Ba camarade Gabriel. Ba audio bima nanu. Oya. Na oya. O répondre ba on. So ba camarade Gabriel. Onga na yebi na sûreté ba osala ngo. Ezaka ba marche longue ba comédien de ba sali ba. Ezala nani. Na lobi bien sauf ba camarade Gabriel po na yebi ba on a bete ba ngotolo ba osala ngote. Mais on nyonso atika. On nyonso atika li soki audio bimi. Comme ne bimi. Te na lobi bien ba camarade ne na yebi bango ba osala. Te soki ka kombe bimi. Te ba ko tsa ba camarade te ba osala ngote. Te soki gara. Bon c'est comment on est bimi. Te répondre gara soki. Toi c'est ce que comment bimi. C'est bimi. OK, vraiment merci. Oui ou non les loyo ba ta théâtre va me traiter yo ingrate, vraiment traiter infiltré nyonso wana. Bon si ko prince ko pousser na mabete. Te tsa lo bobo. Mutu o théâtre ko a retraiter ngai. On ngo pousser na makamso ko za kitoko te, c'est pas bien. Prince bon na ngele métier ko loba. OK, c'est bon. Merci. Ya mona to bano le bandeli, bata théâtre bo retraiter nga mabe. Oh déjà na bango ekendaka déjà mabe. Yango bo retraiter nga mabe. Ba o bazana nga bien, ba yaya, bandeko. Ozo comprendre? Ndeti so na moni na mona illustre déjà to kenda kitoko mimika bongo tabon to yesusu nani. Nani susu Cardozo. Enfin na ndena traiter nga mabe na buni pona fanda te na tonga ta wona ya te do traiter nga mabe c'est que to kendaka déjà mabe. Traiter nga bien to kendaka pe bien. Alors so traiter nga mabe so ko maka filmer. So na audio na komela ka ye ko tsanga ko abimisa. So likona ngwa to traiter nga sko mabe ko sala nga nini. Po biso tout oleka kala mona mese Google na yo tourna ka ba filmer. Nanga na leka na émission biso tout apa mese Google to travailler. Muto na muto za ba capacité na ye ndenge bazozwela ye. O ba beteli bravo wo, o ba tshele pe 0 wo. Sauf que non ba yana nga ono to tanga tanga ba kombola bango. Donc c'est ça. OK, merci. Ben voilà to komi na suka ya émission. Na biso vraiment invité nanga lelo ezala ki bongo ba binene botaye lisu likolo ya lisu otozene na plateau otozu vraiment terme soné par rapport à mamboyo et les kaki merci na yo balobi bongo Christian Roy Kabila paparazzi. Merci Pena Renate Foku pe papa Ima ba mes condoléances passe aux ali abino yo prince Lwamba pour les mukendi après ça pour na mituna pe papa Lutumba Simaro ya ba scénariste bo liker bo partager bo commenter bo s'abonner bo jamais déci pour comina prince Bosani na profiter na pesa merci pardon so muta sungio faut senga merci so wanga na batute sauf que so sungite ko beta tolote merci na Fifi Miele qui ya na ngamo ya vie ya pe musuna Bosani ya vie ya queen donc Fifi Miele merci pour na koli tal maskonene ero Fifi ine matanga melinga koli merci mais faut reconnaître après papa les arabiens banani papa ne joue que mutu moko pour première fois no fana na plateau na ye papa neti nani Zuma tu fana na plateau na ye merci Fifi Miel merci via queen bi mo sa mbinga to na via queen yana nga sa bonga ka ba seka merci bambote na tanya mabedi diza mati je maibele bambote na yo
Yangwana. Première fois na tableau donc encore Christian Paparazzi. Première fois na plateau il faut un peu jouer. OK Pépé moi papa ya. Émission Silité. Mais tant on joue bureau maman ya Kingakati tant on joue kana le cas peut pas jouer. Eh ça ne pas dit maman c'est le karaté. T'es ça la biso parce que pour ngai maman ça nga pas ça ça na tinda mukolo Toronto na Canada. Fallait na tinda mukolo Toronto na Canada. Tezuma na ndenge nini mutabani soko na ndenge nini mutabani soko o explication ya mutabani soko to bandi crop biso malika ononga na ye na poser eh ben voilà merci bye bye na yo comment les autres pas Renat na bote na sola pembe na sola vérité pense Luamba photo sola pembe na aidé pour moi à tenta to sans esprit moto bobo maman la soipante yo ne tata ba soipante on comprend donc pour moi à tenter nga so ke na théâtre pesité na yé na monde à monsieur Google pesi nyo so ya boulot zo comme on en terrango parce que na bloqué yo déjà pour l'information na bloqué yo parce que na monde oza mobali te oza mukolo te mobali za boité parce que on nous créer ba rancune non place ba rancune ezate. Eh, Nzambe. Comment on a fait ça ne wana zo kamela ba tsoka komi dingwe so ba komi na oyeba te. Na zo yeba te na luka identité ne ti ko na ebité. Non, pour mes amis botaille, à vous défendre kara ba. Et talinga ita défendre nga na peki c'était et puis nga bandi boti 2023 ko lemba te défendre bango. Surtout kana likamba chose ate stili yo lo baraka. Ota somme te répondre. Et puis l'esprit na nga na loka Gabriel te so na sali na bakangi yo ba yeba tout te okende nga be bo okende. Okende. Wapi. Angenga. Tango ningo sablo mo la sondeni okola musanya mamutu na nga. Okola musanya mamutu na nga. Okola musanya mamutu na nga. Garde band. O mena ngomi bimisana ozo mutu malamu ozo bunya ba comédien. Garde band. O mena ngomi bimisana ozo mutu malamu ozo bunya ba comédien. Bon on entend ka bo rezanga kombo. Je te fanda bo. Je te fanda bo. O ba kente. Bana muso batikali po batebisanga ya batebele wana batebeza tina te kaya mutu moko pe star ngo comédien ngo ya mwambala ye bana makasi to na kobimisa ka bo internet eziki